Bon, salut, hein? Bonsoir, bonjour, ça n'est pas un mot, t'as la photo, y'a ex, y'a ik, y'a blandi, ma foute, le gué, kemba, okuba. Mibali nyonso batika yo sko bomo sko Anderson Bongos baba na nina mwasi na ene église à pasteur de la foi. Félicitations à toi Bongos, hein, cameraman, hein, cameraman mon ya dega quoi, cameraman monteur au bali mwasi na yo ya age na yo. En tout cas, félicitations à couple Anderson. Tanga lolo ba ke iki a blandil ma futa kembe longi mwasi ya boka. Bino lolo ba ke onga na oko se makambo. Sko li bala bongo si ya ngoyo. Sko tembe aya. Sko tembe aya po. Tanga na olo ba bino moko se okwa ke. Nga na oko se le makambo. Moko deja yo ya bali. Sko na etke na luka. Foto ya papa Clément la mwasi na ye. Mwa la pire seri ya iki ya. Et ce qu'il y a une photo la bango ya libala na ko yela bino yango boko mona yango badeko. Pourtant on te zo lo ba kabut mama kene ko luko sambela. Oya suko kota nzela ya mwasi. Eh kitoko Kaka neto lingila kantu ka madame madame Anderson lo bibi kitoko make up e simbio. En tout cas, surtout photo, bon, là, tu viens même cocaïne à mobile. Non. Meilleur couple de l'année 2021. Oh là, pasteur de la foi, Zapena, Zambé à solo. Pasteur de la foi, ou Mélanéro, Bibi, si Bongos, Nadela, Iki, Abladi, ma foutre à Kemelogi. Moi, c'est à Kemelogi, le col à Poso, Yankoba, le col à l'Okese, le col à Ngando. Au moins, il y a Bongos, ça va aller, moi, c'est à Ajna, Yo mama mobiba otikali iyolela. Kote kuna pe chic muka dia bengana abeta lokola mbwa. Eh, pardon yo ne pe na pardon. Na bat batenga ba misu. Etikali gozo na ite sepo zwa koka biso to yebite. Po bat na bat batenga ba misu biso baluka eh. Yo zwa. Donc ma tro. Félicitations na bon gosse. Abali mwasi na eh. E pensi chintunga, wow! Ikea kota la video ote, kota la ma photo te poko, yo pika aka ba krizi. Ebi mwa sa poto na piki saka o krizi, ziko o epe de ya ki insansa. Baba la lisko na mobile, eba do vana da mwa sa me pa pasteur de la foi. Ta la nivo na yo Ikea. Hey!